Kaka ngai molimo mosantu. Na balubi ah, balubi. Mpo na ngai lelo nasukisi wana okombwa Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Kimbanguisme ye tolobi makambo mingi hein? Tolembi ngai nalobi boye likambo oyo namoni yango mpasi mpo ezali kilo malamu tolonga tokolonga ye tokolonga te. Papa Mfumalongo likambo eyokani nakendaki Kasai oui nakendaka Tshikapa Kuna problème ezali kuna na eglise oyo bayebi Tshikapa na mbonga bavandaki kuna makambo ekweyaka kuna biso toyebi ke na lingomba tobundaka te me problème ezalaki kuna ntango wana Tshikapa ezalaki zone Biso na kati na longomba zone moko ekomaki 4 zone. Alors nini babundaki? Moto akufaka na bitumba wana Shamu Wululu. Tata wana nde afongolaka lingomba kuna. Nayebi ke bazali awa. Ba pende na ba tshoko. Bozali mimi bozali te. Ah, yoka ba. Bitumba ntango eyokani na president, ntango wana president Mobutu abengaki papa Mfuma Longo. Alobi bitumba eza na Tshikapa, toyoki ke ba kimbanguiste nde bazobunda. Alors soki basengi droit de l'homme yo papa nde oko repondre na esika wana. Atindaka ba papa Pape Thomas bambuta bakendaka kuna lokola bitumba ezalaki makasi babenganaka bango na mabanga na bazelo tikaki kosala likambo moko te. Nga tango nake kuna tosangisi bato nyonso tika ba centre Dibumba donc Mbonga na Louise bango nyonso bayaki tosololi na bango kolo wana eleki tosololi encore wana eleki Ya suka nga nalobi te nga amoni na bino awa meme papa Mfuma Longo awa me boza na ndako ya kolalisa ye te yango wana fo totonga ndako ya papa Mfuma Longo nde bango nyonso bakitaki toyokani nde natambolaki kuna bitumba mpe esilaki. Oui bino bolobi papa ndenge alobaki na ngai meme chambre etondi na diamant bie mbongo ekozala te namonaka makambo wana naza na mbongo te ezali nga navandi kuna bambula misato nayaki na diama te Eyaki na mbongo te. Makambo nakendelaki mosusu. Soki likambo wana nga natambola, naza kotambola mingi. Ye moko papa aza kopesa nga idee. Papa Mfuma Longo alobi na nga ye azalaki kosala na l'etat. Amisombela ndako, amisombela lopango. Alors ntango azwi mosala lingomba. Ye lokola misala misala na ye mpasi ezalaki te. Yo lobi naza kobunda ngai mpe nazala biloko wana. Eloko ya liboso nazwaki, ye amoni ngai nazotambola na voiture, atuni chauffeur, voiture ya nani? Oyo ya papa mwana na yo. Ah, ntango amoni ngai abengi nga, yo kotambola na makolo te ka na voiture. Kasi papa yo oyebisaki ngai nini? Omisombela voiture, osalela ndako deja. Soki toza kobongisa avenir, alobi te, tika makambo wana. Apene na yo kotika. Mais kolala wapi na mbinza. Oya na mokoto na makolo. Soki ozoya mpe na makolo, moto ayebi yo, amoni yo, afukami. Ah, nga arevese nga moto oyo. Otalaka bato bazofukama, bazofukama. Ah! Tika natambola na bisi. Okoti na bisi, moto ayebi yo alonga na place ya vandaki, vandisi ngai. Mpe na kati ya bisi bato bazofukama ngai, alobi ah, makambo oyo papa moto azolukela ngai. Nake Brazza na sazu makasi mpo nazanga eloko te, nasombaka Peugeot 404. Nake epai ya papa amoni yango. Est-ce que ofuti douane? Ngai na oui, nafuti douane. Bosombi yango mpo na nini? Tozanga eloko te. Abenir yango. Des jours après, ezwi nango panne. Azwi mpenza soyi na ye abwaki na moteur ekufa lisusu. Ngai naza sire nabongi me pamba kaka natika makambo wana. Nzoka nde likambo ezaki kozala nga yango yango bi yango te. Tosali tour meme papa Mpanzu Mpaka azali awa, tokoma meme na Mwanda, tokoma na Boma, tokoma na Tshiela koluka biloko oyo ebongisaka bato me tozwaki yango te. Lelo tondimi na mosala oyo bapesi biso kaka biso ndenge papa Mfuma Mbanza alobaki na ngai, oyo akolanda yo ye wani ya yo. Oyoki eh? Papa aloba na nga zala motema monene. Papa Mfuma Longo aloba na zala motema monene. Meme papa Kulutu. Ndenge ba musiciens ntango bazwaki likambo nake kosala boma mpo nakende na Amerique, bakotisaka bango na kilongo bake kosambela mpo nakende te. Papa Fuma Longo ye moko moto atindaki bango. Nga mpe force ezalaki te, nakei na balobi ah, bato na yesu ekendaki. Navandi kaka, nazalaki engage. Tozalaki kuna na papa pasteur Nzibu, ye azosala na 8 km ya Boma. Donc makambo oyo ya koluka ba moyen, tozala na ba moyen, ezalaki mpasi mpo na biso. Meme papa Mbenza, meme papa Zako, affaire ebongaka te. Botia biso na mabondeli. Oboyi kotia biso na mabondeli. Alors makambo eza kilo eza mpasi. Bozela kaka bapesa yo, soki bapesi yo te okofi nzala. Me tobundaka kaka. Po papa Fuma Longo alakisaki nga ndenge bazalaki kovivre. Parce que navandisaki bango ba misato aka na nkambo kuna na mokoto. Nautaka na Kinshasa, nakoma na pokwa, namoni liboso papa Mfuma Mbanda. Eh, eh, ah, feti esili, oye kosala nini? Naza na likambo. Loba yango te, eza ya bino misato. Avandi na ye. Moni pa, ah, tokutana papa Mfuma Laurent, non, mpe makambo na yambi, me bino batatu kaka. Mokolo wana wana tolali na tongo, nzoka nde problème ezalaki awa na Kamba. Tata moko auta Mwanda, papa Panzo mpaka po aye Kikandi, babenga yango nini? Kikandi. Mbula eza kobeta te, sécheresse ekoti Kikanda eh, ezalaki makasi, biloko ekauki, mai makauki, kolia ezalaki te. Alelaki na papa Mfumba, papa Mfumba Longo, bamisi mpe fo kozala oyo, sécheresse ezalaki makasi. Alors na ntango wana papa mpe alobi likambo ya bakoko ya kala kala bakufa, mais lokola bazalaki koderange na eglise bakufa, mais place baza kuna na sa mabele ya mabe evandeli yaki mpasi. Alors kinzungidila oyo bazalaki awa Ajax baponaki papa Walomba aloba na papa, mais ntango bamoni nga na ye balobi te ye lisusu te, papa asengela biso na papa tala makambo ezokwea na Congo central. Ntango nga nalobi na papa oui, kambo wana tokosala yango na pokwa, yo moko kende koloba na koko na yo kuna. Tosalaka mpe programme ndenge ba papa basalelaka yango le même jour tosengaki na butu wana na camp Hardy na Banzango bamibeti kuna motu te moto abetaki yango nyonso go donc eyokani ti tokendaki na Na Mayombe totamboli partout te na Mwanda. Papa Mpanzu Mpaka apesi biso place ya kolala, toza kovanda kuna na Yondika, tozokende bato ya Mayombe bayebi. Ntango tozongi na Kindunga tosengi mpe ale likolo efungwami, bambula ebeti. Alors ntango wana mpe ti lelo oyo ebetaka nango kaka etikala lisusu te. Bozalaki kolia on dirait quaker, boza kobenga yango nini? Bilgi, bilgi. Bon, bilgor, hein? Bongo basardine. Shenouda. Pape Shenouda ntango mpe ayaka basardine yango bozalaki kolia. Elakisi ke makambo oyo fo tobatela yango. Balobaka ke likambo ya bato mwindu esukaka na nzela. Eso esi yo tata Kimbangu esuka na nzela? Tokosuka na nzela te. Yerusalemi ekotongama mpe etongama te. Baprogramme batikelaki biso yango wana elakisi mpe makambo oyo tozoloba ezali boye. Papa Kurutu atiki biso ndenge papa alobi awa, ofelaki wapi na Belgique? Batemoin bazalaki mpe bazalaki te. Malongo na Suisse, Genève. Batemoin bazalaki mpe bazalaki te. Temoin ya monene papa José Kisolokili amoni ndenge bakosaki papa kuna na kati likambo nyonso. Me lelo oyo aza na biso. Témoignage wana sikoyo apesaki ntango Papa Mfuma Mbanza akufaki na ndako ya Nzambe. Mikolo koya bakolanda ye mpe bakolanda ye te. Témoin monene oyo elekaka kuna bango nyonso bayebi yango. Papa Elebe, ozalaka mpe ozalaka te, pesa ye micro. Bozalaki ebele soki totangi omonaki nyonso ndenge elekaki Papa nazalaki namonaki. Omonaki ebongo na kati oyo elekaki wana? Te, kuna na kati ye moto akotaki, nga nakotaki te. Na moto akotaki? Papa José. Lelo yo makambo nyonso bapapa balobaki na biso, biso totikali kaka biso moko nkamba kaka. Bango bakei. Elelo tomona ke Angola vi. Viva! Bozali mpe bozali te? Tozali! Boyaki mokolo nini? Lobi, bamosusu bakomaki avant-hier. Wapi Kabinda? Ndenge topesaki liloba papa, basili kokota na mwanda. Bazoya. Bazoya? Ngeta papa. Brazzaville oye! Bozali mpe bozali te? Kinshasa oye! Bozali mpe bozali te? Les trois Congo ekosala nini? Ekosangana. Les trois Congo ekotambusa Afrique. Afrique na nini? Eh? Mokili mobimba. Me likambo tozoyoka mpasi ya Angola. Na ntango meme Papa Mfuma Longo azalaki, amonaki mpasi mpo na Angola. Asalisi misala na Angola na golf. Ba mama ba tata bapesi cadeau mpo camion ebima yo kotika na kamba ebimika libanda abengi papa Mfuma Longo moyibi moyibi moyibi. Boyebi likambo wana oyo boyebi te? Na Angola boyebi mpe boyebi te? Ah, nayebi ke bosengeli yango bolimbisi. Ya mibale, papa asengaki ba savant ya monde. Ntango wana papa wa nani bandimi bazalaki na centre na golf, ye alobi papa akoya lisusu te, bopanzana na bino. Ntango papa bato bapanzani, papa aye ko remplacer. Boyebi makambo wana, boyebi te? Boyebi ya batemo bazali ah, babangi ye. Makambo papa akutana yango na Angola, ake lisusu bafuye papa, balobi ke papa azoteka diamba. Boyebi mpe boyebi te? Boyokaka yango? Papa amoni ke pape aza koya na Angola. Maintenant abengi papa wa nani aya na Kinshasa mpo bayokana. Ye azwi retard mpo ayelaki nzela ya Brazzaville. Papa amoni ke sino tokozwa retard, azwi ba papa Mponda. Nayebi te soki bazalaka combien. Bato ya Kinshasa boyebi mpe boyebi te. Papa Mponda atika biso ya Koreki nde batindaki bango kuna te, bango bake kobongisa place wana. Makambo wana tozelaka Kulumbimbi na Kwimba. Kwimba. Kulumba esika bakunda nani? Mama Kimpa Vita. Kulumbimba ezalaki nini? Babele ya kala. Yango tolatela saki. Mais tozokoka te mpo na nini? Programme ya Tata Nzambe eza kobeba. Paul ake kovanda kuna. Paul akomi mokonzi ya lingomba kuna Angola. Likambo wana ezosala biso mpasi. Et pourtant, solokele ntango bayaki le 12 date oyo papa le 16 août balobaki makambo na ndako ya Nzambe. Boyokaka mpe boyoka te. Papa Charles alobaka, ye mpe alobaka, ba témoignage ebele, ba papa Benasilu, tout ça. Kasi lelo tozali wapi? Yango tolobi kuna ntumpa mona tutalela maonzo. Loba na yo, tiola na yo, pinga na yo, suka wapi? Oyo eza likambo Tata Molimo Santu. Biso tolobaka ke Angola mutu o RDC Congo Brazzaville. Ah. 31 papa ki Fumalongo akendaki Angola. Bakutanaka na Rwanzinga Nkuwu basololaka. Na 74 l'Etat ba portugais ba reconnaître église kimbanguiste 74. Bongo la 75 ezalaki nini? Indépendance. Tout d'abord biso nde kuna l'Etat. Tolandaka makambo nyonso. Nde 75 papa akendaki kuna. Ya suka avant ntango ake na sika na Kisangani esika mama oyo alobi makambo na ye mpe kutu nabosani nanga nazoyeba lisusu te. Kuna nde bazwaki nzembo. Nzembo nini bazwaki? Tokabwana na Satana eh? Ntango basilisi ye nde akendaki na kuna na Angola, nsima nde ayaki awa makambo ya 5 mois ntango esalamaki. Makambo nyonso esilaki na 5 mois, bakangisaki makambo nyonso, ba musiciens baza ba temoins. Ntango tozomona ke bulu ekoti mingi, kokabwana ekoti mingi, yango tolobi 3 est égal 1, tozonga kati na lingomba. Tozalaki na ba problème, ngai nalobi tozonga. Tozongi te, tozongi te. Tozonga, tozala bomoko mpo ete tosilisa makambo oyo ba papa bapesaki biso. Kulumbi mpe tokokende mpe tokokende te. Kaka wana eza kuna soki elongwe kokende. Oyo ba papa bazalaki na biso, tozalaki libre ya kotambola partout. Mais tozalaki na mibeko. Tala kaka yo moko. Ngai nazokende mingi na Brazza, na Pointe Noire, pa nyonso meme Angola. Est-ce que ngai nasombaki ndako kuna? Ndako ezali te. Bandeko mingi mpe batongi na bango ndako ayere te. Kaka ye moto atongi bandako kuna. Kambo ya ndenge na ndenge eza koleka kuna. Yo yango tolobi ke na suka likambo ekomonana. Ekomonana be ekomonana te. Loba na lingala bayoki te. Ezali boye ke likambo bakoko obie batata oyo batika bakufi bakei batikeli yo likambo vedi likambo wana ntango yango soki ekoki loba yango. Koloba donc yango ndenge alingi aloba, biso tozolanda ndenge bango batikelaki biso. Toyokani e oyo yango ndeti bokotika nga kaka moko. Merci, merci. Soki tolobi makambo nyonso ya Angola, parce que papa azalaki koloba mingi. Congo Brazza, Congo Kinshasa, tokomi na porte. Tozozela nini? Angola. Ti lelo oyo makambo na makambo na Angola. Biso tozozela kaka. Toza kozela Angola. Volonté ezali mingi eza ya kokangama, kasi ye moko Nzambe ya kosilisa. Kuimba, kuimba ndenge tosalaki programme tosilisi amphithéâtre 2006, tolakisa misala ya papa Kimbangu na mama Kimpavita, tolakisaki yango na amphithéâtre. Bato ya mayele bayaka ya Angola mpe bayaka, ya Brazza bayaka, ya Afrique mpe bayaki mingi, mpe na Europe bayaka kolakisa misala na amphithéâtre, mosala ya tata Kimbangu na mama Kimpavita. Wana tolongaki, me sikoyo oyo etikali ntango mpe na 2010 roi ayaka, tolakisaka mpe makambo mingi na badiscours, likambo mpe ya tata Kimbangu elekaki. 2011 to réhabiliter Tata Kimbangu, biso nyonso toninganaki, toyaki te na Mbanza Nguru, vana dakangama na bayaki kotutela nyonso tozosala ensemble. Mais sikoyo etikali programme tobebisaka na ndenge lisumu ya Adam na Eve, papa atikelaki biso programme. Programme atikelaki biso sikoyo toza kobunda kwimba, toyebi sika bakundaki mama Kimpa place wana nalobaka babongisaka yango kulumbimbi sika mokili mobimba tobebisaka. Papa alobaki mpo bakoma kuna mpe tosala makambo, me lokola eza na Angola nzela ezomonana te, tolembi biso tolingi esalama esalama mpe esalama. Soki yango ekosalama parceke ezali boye, Noe abotaki bana boni? Tanga bango. Sema na Jafet. Bayoki te, zongela. Kama moto mwindo, Sema mondele, e Jafet azalaki peau jaune. Bo Nzambe alobaki nini? Asepelisa nani liboso banani? Asepelisa d'abord mindele na jaune, nsima na yango moto mwindo. Simon Kimbangu ayaki mpona nini? Mpona biso bato mwindu mpe bato mwindu te. Bongo papa atiki baproblème, biso tozobebisa. Soki tokobebisa, esike tokolonga? Masengeli ya mabe eleki mingi, yango tozosala programme Yerusalem, yango toza kotonga. Oyo etikali tokokontinue kosala yango. Toyokani ya yango, toya kosala misala toute la journée eleki awa. Tozotala nini kuna? Toza en direct bien te? Bazoyoka biso mpe ozoyoka biso te? Est-ce que toza kobombama? Rapport ekei ekei te? Ya tata Saïdi ekoti be ekoti te? Ya papa Elebe ekoti be ekoti te? Ya disciple ekoti be ekoti te? Tout droit. Ah, bayoki biso. Sikoyo biso bango balingi tolamuka, tokolamuka mpe tokolamuka te. Biso tofundi motu te, tolingi mosala ebonga bongo mpe bongo te. Ngai nalobi boye, nalobaki ke le 16 nakoloba yango, nabimisi nyonso wana ke makambo mosusu toza ya kokangama. Mpo na nini? Bato mabe, kasi Nzambe akokanisela biso na likambo oyo ya papa Solo, papa Armand mponaki biso misato. Me kasi tala kaka papa Solo alobi: a ngai nakovanaka na Nkamba te, nake koluka affaire na nga. En même temps bayokanaki na Paul, napesi yo bokonzi bapesi ngai. Paul mpe azwi na ye foti na ye. Alors maintenant mpasi ezwi ye, ntango mpasi ezwi ye, tomona te mpe na Angola ke koluka papa Paul, pesanga mbongo, nzoto eza malamu te. Ndenge bayokanaki, Pesaki ye ntango akomi na Kinshasa, traitement esimbi te, atiki biso. Esalaka biso mpasi parce que aza mopono. Bongo be bongo te. Nyonso wana Nzambe aza kolanda, aza kotala. Kuna na Angola baza temoin ndenge elekaki kuna. Yo oza na likambo ya koloba? Pusana o chef coutumier ya Angola oyo. Papa Elebe, Ilova. Buzola conseil mwana mwanda velela nakoloba na lingala mwa moke marke ke nayebi yango bien te. Makambo oyo ezoleka awa mpo na Angola naza na mwa mingi toyebi oyo ekanga ba ndoki na ba mbuta na biso ya lingomba oyo baza na Angola na oyo baza na rdc na oyo baza na Brazzaville na ta bakoko na biso eh, Gabon, Gabon bazala kobenga yango Luango, Brazzaville Congo dia Lemba, RD Kongo dia Laza, Angola Kongo dia Mpangala, Makongo mamatatu makala kaka Kongo moshi, ebandeli ya mokili na suka ya mokili oyo ezalaki kotambola na Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Molimo Mosantu. Na moke tolobi boye mpo na bleme ya Angola, Papa Simon Kimbangu Kiangani Tata Nzambi, Nzambi Mpungu Tulendo Mwanda Velela Ngei Nzambi, Kunange Mosi Koluna Beno Batatu. Muna Nzambi weno wa beno batatu nde mokili eza na ba probleme mingi. Likambo ekangama na Angola oyo boyokaka ke kuna twadiila wiki kwasala nkutwa ngangu. Tozwa mayele ya kindoki oyo ezosala ke batu basala te, oyo batu bazosala ke to reconnaitre Nzambi ya Mpungu Tulendo te, oyo bazosala ke to reconnaitre Nkamba te, oyo bazosala ke bayebi bien Tata Nzambi ya Mpungu Tulendo ezali Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nde likambo bayaki kokanga na 1997 reunion ya bandoki ya ba Kongo oyo totangi basanganaka na province ya Namibe pona preparation tangu bamonaki ke likambo elingi esalema na Afrique Papa Simon alingi a recuperer mokili na ye na batu na ye nde ba preparaki Mbuta Muntu Paul ke aya na Angola pona kobebisa ba programme nionso. Biso bana na Nzambe tozala na retard pona koyoka na kolanda makambo ya Tata Nzambe mais ba satana bango bazalaka presse na suiva ya makambo na bango. Tangu bamoni rene wana elingi esila nde bafandaki reunion nini tokoki kosala soki tangu papa Simon Kimbangu oyo tozelaka papa Simon Kimbangu Kiangani akokisa makambo wana nde na 1998 bafandaki reunion lisusu ya bandoki elekaki na Kimbele na 1999 Reunion eleka na Pointe Noire nionso wana preparation kaka nini tokoki kosala pona ko deranger koya ya papa Simon Kimbangu Kiangani na Angola mais wana nanu akomi chef spirituel te mais bango bayebaka deja que papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe yeye mutu akoya kokokisa oyo ekangama na Mbanza Kongo. Sima nango na 2008 reunion elekaka na Batetela na Kataka Kombe na cimetière wana nde bayaka kokanga lisusu makambo ya kokotisa mabe na kati ya lingomba, kokotisa ekobo, kobunda, koswana, kokangela batu ba nzela, oyo nionso kaka tozomona toza lisusu ba mipaya te. mpo na kodéranger programme ya tata Simon Kimbangu. Entre temps ke na 1975 Angola aye kozwa indépendance, e ndenge papa alobaki na kozonga mwa moke na nsima, na 1922 moto azalaki représentant ya royaume Congo azala ayingela Njinga Nkuvu, ezalaki John Ilengo, azalaki moto anoki. Na 1949 et 1930 papa Diangienda 31 akendaka na Mbanza Congo, akendaki kosolola mpona likambo ya Kulumbimbi. Na nsima nango na 1975 moto azalaka représentant ya royaume Congo ntango papa Diangienda akendaka kuna avant indépendance ezalaki koko Manuel Olai. Nsima nango na 1988 nde tour asuka ye papa akendaka na Mbanza Congo mpona kobongisa kaka makambo ya Kulumbimbi. Me Satana bakangaki likambo yango na temps ya papa awa nani na mbuta muntu nune dafuka bambuta na biso wana nde bakangaka likambo ya kindoki mpo ke Paul azala représentant abanda kodéranger baprogramme nyonso. Me biso tolobi boye, papa Simon Kimbangu Kiangani yeno lwa Nzambe kana vo wantu lekangwa kanso yeno ke lukangwa nga konunga kaka tununga etwanunga. Nalobi boye, ata biso bato bakokanga biso, me Nzambe bakangaka ye te. Tokolonga kaka si tolonga poke toza na bambe président awa tozali na makambo oyo etali ya mbuta mutu Paul. Papa, na Angola toza ya kolala te, tokoloba ouvertement kuna ekangame na osata na makambo leta azotala yango. Eloko ezangaki papa na bareprésentant oyo baleki ezali transparent ya koloba, koya koloba vérité awa. Ntango bokangi likambo awa ya malamu, ntango bake kuna bayokani, parce que bato oyo nyonso mingimingi baleki kuna eza bato oyo bazali na bayebi bilembo mpe ya mabe oyo balingi te ke bato babonga, parce que bango babonga na bango na ndenge ya butu. Papa, toza na problème. Problème yango oyo nazoloba ngo, tozolala te. Mpo na nini? Bato nyonso oyo baza na posa ya kobala bazobala te, bato oyo baza na posa basala misala ekangama, bato nyonso oyo baza na posa ke azala na vie badiama ezali biloko mingi ezali me ekangama na Kulumbimbi. Mpo na nini? Tozwa mayele ya kindoki, donc toza lisusu na esprit ya malamu te. Papa, eloko kaka tosengi, okopesa biso kimutu. Ntango babengi muntu muna kimuntu, tuvangilo makimuntu na mutu ya kimutu, biso bato yango tobalela likambo na nkombo ya bino misato. Papa Simon Kimbangu Kiangani, kotika bana na yo te. Bana bakoli, bana batangi, tozosala nyonso, me sika oyo tozokende toye na baéglise kaka mabe ezokontinue. Papa, tokozela lisusu te, kata likambo na yo. Kulumbimbi eza na nsima ndako na yo na résidence awa nde Kulumbimbi. Kuna tokokende kaka kokokisa makambo, parce que kuna nde makambo oyo ekanga bakoko na biso oyo nyonso koloba eza na moto akokanga yo te wana. Papa, ndako ya Luanda siesili, ndako ya Mbanza Congo, président du collège papa Daniel tikala kobebisa yango. Me papa Boni azosala tu, biso mpe tozalaki kuna, tokopesa maboko. Toyokaki ke oza na camion, papa, okokende kolala. Biso tokolalisa Nzambe na camion te. Tokobunda makambo mpe ya leta. Leta ayebi koza Nzambe, bakokangela yo nzela te. Nde tozobunda, leta ayebi déjà baprogramme nyonso, me soki nyonso ezosalema ntango nyonso, papa oboye, papa Simo soki aye boye, moto azodéranger Paul, azodéranger programme na yo ezali Paul. Mais Paul azali préparé na bambuta banda wana nkamba. Toyokana, toyokana. oyo ezala awa ndenge tozali bato ebele bazosepela na moi me na makambo na bango ya butu bazosepela te. Bana papa, biso tokotalela lisusu te grâce na yo opesi oyo akolanda yo ya yo, oyo akotikala na nsima. Tangu tata Noa azwaka nzaza, Noa wele, Noa kafutukaleka, kokafutukaleka malima bazonga lisusu nsima te. Wana papa osali grâce mpo na bato nyonso oyo azali mondimi na yo alanda ye ndenge bayembaka mutu na mutu alanda tata na ye. Wana papa oyo ekangama na Mbanza Kongo mungongo na yo kaka eza ya mutu nyonso te. Parce que Paul soki azalaka makila papa Simon Kimbangu mbele to biso toza riche. Na biso ba nkumu tokola loba boye. Kini chef coutumier oyo akenda kosala kuna bien akende kobenga papa Paul ya kofongola kulungi. Soki biso toyaka toyebi awa ke Nzambe Tata na Nzambe Mwana na Molimo Mosantu, Nzambe ya Makongo Mama Tatu, Inzanda nza ya Mbimba. Nge kaka okangama na ma, ma, makangama muna Kongo, nge kaka oshibula mana ma, mafosijibwa muna Mbanza Kongo. Mana mashidi mankaka seto ya salamu mesio mwaye tolobela ngo mingi mingi eza te nasilisi na kombo ya bino misato. Ndenge bapapa bazalaki, tozalaki libre, tozalaki kotambola. Ntango wana papa Mfuma Mbanza azali nano. Papa Paul akenda kotambola na ye na Kabinda. Ntango na Luanda bayoki ke Paul aza na Kabinda, basali programme bakende kozwa ye aya kovanda na Luanda. Nde esika wana azwaki idee ya kokende kovanda kuna na kotonga bandako na ye, kosala misala mpe bato oyo bakoya na Nkamba banzela fo ya kokangama kaka. Aza kolinga te mbongo ya Angola eya na Nkamba etonga mpe Yeluselemi. Sikoyo desordre wana ntango ebandaki, papa ayoki yango. Ntango papa ayoki yango, apreparaki papa Mbenza na papa Nzungasa bakende kuna, bakende kotala makambo eza koleka kuna. Wana apesaki papa Mfuma Mbanza. Olakisi mosapi, pusana nano yo moto olakisi mosapi. Oh, oh. Aza na maladi ya motu.